baptizo epa Nzambe pe akokuta wana lisumu ata moko te na kati na yo na conduite na yo ya lelo. À répondre à lui. Amen. Amen. Dans ma moni que l'icolo réaction salamakité, c'est-à-dire esengaki kaka Nzambe asala réaction l'icolo. Donc ceux qui m'a paté ninganaka l'icolo, ngani leko oyo bomoni na telemi liboso na bino mais lelo nazana bino te na tikala. Mais na kufa. Na bolingo ya Nzambe lokola nazaki na mission atindaki nga na kati. Nde asiki que asali que nous allons vivre lelo. Tant alobi na nga bon OK, abengi ba agent na ye. Alobi bo soye bo kende na ye bo ke ko latise makambo ya komona. Eza batu na bango oyo ya tinda. Parce que kuna batanga makongo ya Nzambe te. Batanga makongo ya Nzambe na bakode. Baloba makambo ya Nzambe na bakode. Po etonda na nguya. Eto bandi ko kende na bango na yoki lisusu mutu wana lobelaka nga na kati. Na monde wana bazaki na ba écriture na biso oto komaka te ba écrit na biso nde to komaka ya ko se comprendre bango bazaka na écriture na bango. Mais na ngolu wa Nzambe molimo mosanto azaki kati na nga abane ko expliquer ngai makambo bane ko koma likolo. Donc to banjo koma naye na moni na vie na kota présenter mais kuna lolenge na monaki na moni batu bakangama na kati ya ba prison. C'est-à-dire yo mutoza en vie oza na kati ya sa moi oyo so vivre mozalaka na kati ya prison kuna à cause ya mabe ozo sala na ba oyo bakufa pe déjà aussi okufi na lisumu chéri oyo za kosala na mokili yango nde memi okuna pe bakotisi na kati ya prison nango. To bandi ko tambola to banzo ko tambola to komi na cellule à liboso au moins ba fichier ndenge totala bana ba autoroute ce que so ba voiture zo le kane ba koma ba pona ko lakisa que zelo ekeboy ba komi likolo ba signons ou mi ba nyonso ba o nyonso ba so vivre na fornication et donc espace na bango yango prison na bango yango. Comme muto azana kati na nganda je expliquer nga to bandi ko kende to bandi ko kende ayebisi na lobi omoni quand o eza koto eza ya bato ba sans vie mais o eza koto eza ya bato ba si ba kufa siko ba o ba sans vie na moni na bandeko na nga mususu na kati siko ta mwatalinga alobi na nga lobi ah Jeannette yo ye awa depuis kalanga to banda oluka oya a oya ka te osa te tu au moins ici qu'on le lot combien parce que les konanga wana alobaka atalate siko esika zalaki wana azoloba sans cesse c'est-à-dire tongo mo ibutu poko azoloba kaka azofinga azoloba. Donc lisumu c'est-à-dire ozotambola na malamu te même bible ezoloba monoko eloba kebele esumu kaka yango da se retrouver na kati kuna ndeko moni wana za na prison kende koyebisa ye a se repentir soko se repentir et aux envie okobima na kati ya prison wana mais soki otiki mabe wana te oza na kati ya prison wana oza na envie moza kuna okufi automatiquement ozokutaka na besoin démon ya kozwa yo te balekisi yo mbala moko. Donc to banzo kende baye kotalisa nga likolo balobi awa bato bamelaka masanga nga lobi bato bamelaka masanga baso nde tokende wana so tokomi na seli ya bato masanga bazobimisa maboko libanda moto na biso ye donc makelele ezalaki makelele ndenge toyokaka makelele na zando amen makelele ndenge toyokaka makelele na zando bazobimisa maboko miso bazolinga basimbanga moto na biso ye moto na biso ye moto na biso ye la prison en même temps na zawana nazomona milliers de personnes au baye bazokotisa bango na ba prison c'est-à-dire lisumu na osalaka ba démon bazwena olekisa bazobeta na ba ngondo ba soda babeta bazobeta
bazobólekisa tout ça balé bakotisio na prison na yo. C'est-à-dire que bazali opérationnel 24 heures sur 24 heures baza coopérer parce que bato bakufaka air nyonso bato bakufaka ezala biso tolali bato bakufi bango baza na kati opération nde to bazokende ato komi kota masanga bayebisinga bato masanga so moto wana ayebisinga en même temps tozokende maintenant osola na moto wana na kati na nga ayebisinga lobi boyebaka teke na montre na bino kuna masanga wana bamelaka bakoma na kati wana ke masanga moto nyonso azomela yo biso na yo na moto nga lobi emonanaka te balobi bakokomela bino mote bomonango na miso ya bomuntu parce que bokoboya komela alobi zela na talisa yo azwi bouteille alongoli prochette wana oyo batielaka biso likolo wana na de société oyo toza nango na Congo alongoli yango na kati nango wana bakoma bongo nga lobi bongo ka masanga na biso bongo masanga mindele alobi nyonso azwi na bouteille ya masanga mindele ya mboka libanda alongoli ba écrit wana oyo ezaka na bapapier te alobi tala yango nga alobi apon alobi bato nyonso omoni baza bato bakufa babandaki komela masanga tobandi kocontinue na cellule tobandi kokende na cellule toyei kokoma na cellule mosusu atalisinga alobi omoni baoyo nyonso eza baoyo babandaki kobima na mibale ya bato bino na mokili na bino bobengaka soki mwasi azotelema libanda bobengi aza tiele ezala oyo pe aza na kati ya ndako babali ye te aza tiele oyo mpe azobima na mobali ya bato aza tiele donc vi na bango yango wana namoni bana basi wana bazalaki kimia te mibali bazalaki kobima na bango sans cesse et puis bademo nde bazalaki kobima na bango bademo wana mpe bazalaki na kimobali ya normal te ezalaki en excès c'est-à-dire soki bakotisi ebimi na monoko donc ezalaki traumatisme tobandi kocontinue kokende tobandi kocontinue kokende toyei kokoma na cellule mosusu atalisinga lobi tala kasi tonaye komona bapasteur namoni pasteur moko akufi na bible nga lobi mais ye aza pasteur ye sikoyo na kati ya prison na esika oyo aye kosala nini alobi we aza pasteur mais azali kosala nzambe na bosolo te yo moni ye na bible moni oyo asimbi wana eza bible fongola bible wana na jusqu'au bible ntango nafongoli natala na kati namoni mbongo nabalola boye namoni bamakasa bakangakanga alobi azalaki na kisi en même temps azali kolinga mbongo kosalela nzambe na koluka mbongo nde toyei kopusana tomoni bango bazobeta bango ezalaki vraiment scandale lisumu nyonso oyo tozosala na mokili eza na kati ya baprison na mbongo toyei kokoma liboso ntango tokomi na selule ya liboso natala boye namoni mai ezowuta na selule ezobima natala na se bonga lobi oyo eza makila ti balobi we eza makila pusana otala malamu ntango napusani namoni bana oyo tosopaka bazemi sikoyo namoni bakomprime ya bakisi namoni milangi ngabi na milangi lisusu bakisi wi nayebi ke bakisi bana basi biso tomelaka bakisi mpona kosopa bazemi ebomona milangi alobi wi eza na basi oyo balongolaka mpe bazemi na milangi donc c'est-à-dire babebe wana baza ondire bana popi sikoyo nayebi te ndenge naexplike mwana asalami malamu te siko mwana ngo aza na malformation akozala aza ndambo awa boye aza te mais awa mwana azolelaka makila sikoyo asimbi na bakisi na ye omona mosusu molangi pembeni na ye nsima ya mwana na babase na biso batobola lidusu nabi bato mpe balongolaka zemi na milangi alobi tala neti o wana biloko bana basi botiaka okanga mpo okanga obota te bapilule oyo tomelaka wana ntango ozomela bapilule wana ozobwaka bamaki nabe ezaka nango bamaki ezaka nango oyo eloko te ezaka te emosi akangi zemi nde po ebima alobi non ntango bozomela bapilule wana c'est-à-dire na organisme ndenge mwasi nzambe asala mwasi ntango okomi na temps wana yebaki ere ozomela bapilule wana eza na bamaki ozoboma bamaki wana ozoboma nde baza bana
Maman qui va nous demander bazaba. Parce que namoni na ba couche ya ba maman ndenge to botaka oboti na ba couche wana salama. Namoni ba maki wana et puis na ba couche. Et ça là que belé makelele makasi bazolela bazali kolela sans cesse. To bandi ko continuer ko kende. To bandi ko continuer ko kende. Et to komi liboso namoni ba komi likolo bona que tous au feu. Gabi muto e koluka asa awa. Dans le Bible fongola na monae. Dans ba fongoli kaka porte boy. Ne mona muto oti likolo azo roter na escalier ti pe na mabele. Dans ba koi abandi kolela azo chaka ozo sala mabo pona nini. Dans ba koi wana uleba tiki pe bongo babandi suko niataye bazo niataye asaki na zemi munene. Parce que nous sommes pas pour n'aller que nous sommes pas si nous sommes dans zemi to comme à fragile. Nous sommes c'est bon tika et nous sommes salés pour n'aller pas du colon là-bas démon. Bon tika et dans ma tombe le ngatalinga ayabinga lo bien ndiko nangai to bandi kolela ya solé ngapena solé. Ya solé la ngapena solé. Siko to solé la biso nyosmi balé to solé la to banzole ngapi ngapi na lembi depuis na yawa na sahara na kimia te babeta kanga kaka bafinga kangai azolo banana balobi yokutu depuis au balai oyembela na mokili na bino oyiko se retrouver awa ndenge nini oza mutu fala ko zala kuna surtout les cours apanzaka biso mitu awa akosa nini ngalobi les cours pazawa lobi oui azawa ngalobi siko yupo komia wa ndenge nini abisi ngalobi moite bakosaki ngai ngalobi nani akosaki yo apo atangeli nga komwande kwa akosaki ye bandana te azalaka musicien profane ayeki okoma musicien chrétien. Tango alobi na nga bongo nga siko nalobi nzambe na ngai moi so natanga kombo nzambe zetango nachika nzambe na nga wana etangami na kati ya motema na banzole na nga bi Seigneur opesa ye seconde chance te okoki kopesa ye ata seconde chance te nzambe na pasi nyonso azomona na zemi boye nzambe ayebisi nga zemi wana ozomona eza masumu oyo asala na mokili nde mokumba na yambeni. Alors, Seigneur, s'il te plaît, pesa ta seconde chance. Alors, seconde chance, awa ezalakate. Ce qui motosa akufi akufi. Zonga siko na mokili na bino kende koyebisa bango te ba oyo bazo vivre nde baza na seconde chance. Benda bango matoyi parce que bango nde baza na seconde chance. Alors, kende yebisa bango na mokili. Yebisa bango. Balukelongi na ye na bosolo balukelongi na ye na bosolo na ndenge tokabwanaki ya kolela mba moko na se retrouvaki na kati ya chambre na ngai na sutuki na pongi na vandi na kiti na ma ya misu en réalité na ma ya misu na misu na ngai na badekoli ntango natali nyonso wana ngai nalobi non nakokotikala na vie ote. Diable pas zotika ngata lobi yo lingo tika nyonso oyo yo zana ngo na komaki na souffrance na ekobondela nzambe na lobi Seigneur soki eza volonté na o parce que na ndoko kalisu lisumu te pona bandeko makam na bandeko mone silisaki nga posa mokili na ndoko na konzire nzamba ya neka lelo alongola nga pona obanga na yo sumu kalisu na kende lisu kuna na ndeko otobota na ye tango ekobima kei natika linga moko nde sikoyo esika wapi lolenge Bible ezotalisa biso mbuma oyo ebwakamaki na mabele ya malamu mususu eboti 30 mususu eboti 60 mususu eboti 100 tango na ekotikala nga moko grâce a Nzambe banzo matakati na ngai nzambe bandi kotalisa nga siko gloire na ye ba révélation ma vision na ngai ya enlèvement échangé na ekomona nzambe azotalisa nga likolo namoni plateau ya
makila ezoya. Dans Platon makila ezoya na bwaki miso na ki mutabengi na kombo nanga. Na bwaki miso likolo na moni ekulusu ya munene. Ekulusu na moni salinga somo na kokite na kitisi miso na se. Na fuka mina ki nzoto na ngeko mi neutraliser na banzolela. Na banzo se repentir. Na ebisi nzambe limbisanga. Kolo yoka mawa. Tango atalinga ya ebisi ngalobi olingo landa ngai mema ekulusu na yo. Natali munena ekulusu. Natali nzoto na nga nazana poa ko mema ekulusu wana te. Po ezalaki tellement munene na somo. Nalobi na ko bandombe mango ndenge nini. Saint-Esprit ebisi ngalobi ko banga te. Ko mema ngo na via sanctification. Amen. Okomemango na vie ya kobanga nzambe. Okomemango na persévérance ya prière. Okomemango na kolinga nzambe. Ndoko memekulusu na yo. Alors ma soeur, image na pangoli nzambe parce que babi image mususu balexela na biso na ba WhatsApp. Eza biloko oyo réellement tomonaka. Na yeba atengenge ni bandeko wana nzambe pambola bango ndenge ni bayeba kozwa ngo bakomisa ngo na image. Batindelanga image moko na moni bandeko bazomema ekulusu. Sko eza video na ebi kesko za na batupe ba mona na ba WhatsApp na bango. Donc bazomema ekulusu bazokende nango moko akanisa ki azaki mayele makasi komuleka baninga. Azuisi abandi kokata ndambo ekulusu na ye. Abandi kokata ndambo ekulusu na ye. Baninga bandili komema ekulusu wana lolenge ezalaki. Bazokende ba continuer nzela. Donc bakomi suli bosalo bi eleki ka kilo. Azui lisusu si wana. Abandi lisusu kokata yango. Babandi lisusu ko continuer lobi te. Ngana on souffrir goete. Il faut na kata lisusu babana ba yuma. Ndenge ba congolais ba lobaka. Azui lisusu si na ye. Abandi lisusu kokata ngo. Ayeba kitelo nini ezali kosele liboso. Donc bakomi pembeni. Nzoke ezaki na libulu ya moto. O esengaki ke balaki ekulusu wana. Nde eya ekota na moto wana. Po epesa bango faveur ya koleka. Donc bakomi esika wana. Moto ya mimonaki na moto mayele. Baninga batie ekulusu na bango basali nini? Baleki. Ye moto azaki moto mayele. Atika lekulusu na ekokaki te. Ezali mateya o bazoteya biso. Eza ba vision konzamba talisaka biso. Bazi ba transmettre na ba image pour que édifier peuple de Dieu. Tolingi kolobani. Yo ndeko ozo sala la nzambe. Bazo finga yo bazo chola yo bazo humilier yo. Ndima kaka kozala na position na yo. Mbongo ebongo la yo maloba te. Mituka esilisa yo posa nzambe te. Ndima ola na nzala na kata ndaku na yo me ozala makolomi bale na kata présence ya nzambe. Ndima kopangwisaka bakiti opangwisaka wana me ozala na kati ya présence ya nzambe. Ndima otikala na lipunda moko me nzambe oya lola o biso tondimela. Na limite bakoko ndima kotika wana liputa moko. Nzambe wana kotelema. Ndenge Bible solo mon rédempteur est vivant. Il s'élèvera le dernier. Nzambe wana kotelema. Wana koyeba na ko sauver yo. Tangu na telemi na lobi te na omeme kulusu na ngai. Na tali na lobi na otika nyonso. Tangu na tiki nyonso. Na komi na vie oyo bana na nzambe bakoka koleka na etape wana te. Etape ya galère. Na bane ko souffrir libanda na mboka libanda na bana nga. Na mboka libanda makambo otoka mai ezalaka te. Maintenant simba babilon na te luka mai omela na bana nga. Bakati biso courant na ndaku. Makambo ezalaka te na mboka libanda. Na solanda molili libanda na bana nga metozolia. Na ndimi na lobina Yesu na ndimi na tikala boyi. Tokomi kosala kaka na basache. Tosali kaka tokangi yango toke tokwaki na fulu. Po tozo evite kosala kaka na toilette po mai bakati. Na lobi na otika la boy. Diable otalisa nga lobi. Yo penze. Mwasi ya catalogue. Na Facebook elamba boy binyo tche na catalogue.
Yo Pélisa. On dit non tambola makolo. Yo Pélisa. On dit mi lelo tika na maboko pamba. Na lobi pona Yesu. Na ndimi ba finganga. Pona Yesu. Na ndimi ba loba n'importe quoi. Mais na kotika la kaka na position na nga oyo. Miso na nga makambo moni. Bango ba moni yango te. Ngai nde na yebi nini na moni. Parce que na yebi est que oyo bombami liboso eza oyo bango bazomona te. Bango bazomona oyo eza sikoyo. Mais nga naza sentinelle. Nzamba chenga likolo. Nazomona lobi na ngai. Lobi na ngai eza oyo na ovivre na sambo yo te. Mais lobi na ngai ezali royaume. Et lobi na ngai ezali la vie éternelle. Lobi na ngai ezali étonnance à la pemeli ya papa. Ekolala. Nzamba ekotalisa nga lisusu enlèvement. Nzamba talisi nga enlèvement. Tango on a moni enlèvement. Nde na bandeko loba makile zoya. Donc makile zoya bandeko ya lokola ba sen ndenge tochaka na ba nini ya ba sen. Tango ezoya bandeko ya tellement na pression somo esali mutu nyonso so bando simbele ko boye. Il faut yoka makelele wana ezopesa na lola okati obanzotala. Tango olugotala otelemi okomi na curiosité opusa no yeba nini ezoya. Biso nyonso se retrouvaki na mopanzi moko eliboso na biso siko Seigneur ndazoya. Tango na moni bakomi pembeni makila wana siko plateau makila epaluki. Plateau makila ebaluki babulu wana siko bandi koya eyeyeye beti na lupango pa soki beti na lupango tango ezo sauter babulu wana ezo sauter wana epanzali tango epanzali ezo kende kokwea liboso mutu moko soki eye liboso na we kwei pa soki ekuti bolumbu epasolobi soki ekuti na masumu epasolobi na motikali bolumbu soki ekuti na vie ya sanctification ezwi eza na eloko moko ezobima bomoni ndenge bana mike basakanaka soki ozwi savon tie savon ofuli nini wana ebimaka wana ebimi omona elati yo na nzoto ozwi omati likolo kaka bongo. Alors tango siko ekomi to nanga makila nezoya na bandi koganga nazokima ngo nazoloba pardon Seigneur pitié pardonne-moi pitié nazolela parce que na bandi kogoya makila na ebeta malgré kokima na ngesika nyonso nazali kokima okoki kokima enlèvement te makila wana ye beti na sama kolo nanga ebe beti mbala moko na bale kopanga na nga pamba ebulu wana ye latinga tango latinga etomboli nga likolo. C'était pourquoi parce que nazwaki décision ya kotika. Nazwaki décision ya kotika. Tango latinga na monsi ko babandi kotonga balobi mais moi na monsi na biso na toza bata masumu. Ndenge nini Yesu ko amati na yoki siko mungongo mutazo répondre bango lui parce qu'il y a se repentir. Yo se repentir te. Tout le monde kwaza pembeni na yo ozo zela nini pour se repentir. Tout le malamu ozo zela nini pour se repentir. Alors nasuka ngo pona kosilisa ndeko papa wa sungaki biso pona kotanga verset toke na verset ya Matthieu Matthieu 13, 36 à 43. Matthieu 13, 36 à 43. J'ai lu au nom de Jésus. Amen. Alors il renvoya la foule et entra dans la maison. Ses disciples s'approchèrent de lui et dirent: explique-nous la parabole du livret du champ. Il répondit: celui qui sème la bonne sémence, c'est le Fils de l'homme. Le champ, c'est le monde. La bonne sémence, ce sont les fils du royaume. L'ivraie, ce sont les fils du malin. L'ennemi qui l'a sémé, c'est le diable. La moisson, c'est la fin du monde. Les moissonneurs, ce sont les anges. Or,
comme on arrache l'ivrée et qu'on la jette au feu, il en sera de même à la fin du monde. Le Fils de l'homme enverra ses anges qui arracheront de son royaume tous les scandales et ceux qui commettent l'iniquité. Et ils les jetteront dans la fournaise ardente où il y aura des pleurs et des grincements des dents. Alors les justes resplendiront comme le soleil dans le royaume de leur Père. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Amen. Papa, pardon. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Oyo azana matoi ya koyoka sala nini? Nzamba ekotalisa ngai enlèvement mosusu ya suka poto silisa. Wana dezalaki ya somo. Etango na moni yango le Seigneur m'a dit oyo moni ndenge kosalema na fin du monde. Na moni église moko, église wana pasteur nango a Kongola ba cellule presque na 24 communes ya Kinshasa. Azamuluba. Na moni na salati na pasi. Colonne vertébrale na ngai ebukanaki. Nazoko kotambola te na salaki na douleur makasi na kepa na bango babondela mpona nga. Tango bamoni nga balobi yo oza ya ye tokoki kobondela mpona te babimisi nga na église. Ya babimisi nga na église na vandi tellement que douleur elekai makasi nazolela. Na moni likolo arc-en-ciel ebimi. Donc arc-en-ciel ebimi likolo na bwaki miso na observe na tala eza nini na moni likolo efongwami. Tango efongwami esali boye nzela songa nazotala ngo boye na mopanza koto ba ange ebele na mopanza koto pe ba ange ebele lumière sikoyo ezali kobeta makasi na kati wana namoni ba ange wana basimbi ba fanfare oyo ezalaka boye wana bango nyonso bazalaki na position oyo batiki sikoyo nzela na katikati sikoyo batelemi bomena na kati boye cheval ebele na baange likolo ya cheval. Mais liboso na bango ezalaki na cheval moko oyo ye moko le roi de roi asalaki likolo ya cheval wana alataki elamba moko tisi moko nazoyeba ndenge koexplika ngo te ezalaki tellement motuya makasi sikoyo likolo ezalaki ya rouge tiniki wana asopi yango likolo na ye. Alors ntango baange bango batelemi baange wana mpe bazalaki na position oyo nga sikoyo nazotala moke te bonayoki mbala moko baange wana babandi kobeta banini wana ntango bazobeta pon wana biso nyonso na se na monde esika tozalaki makelele wana ya pompopon wana lokola ezali kobimela likolo biso nyonso tokomoluka totala likolo eloko nini ezosalema ntango tobwaki miso likolo nga moye na telema eza te mpo kolone nange ezalaki ya kobukana navandi kaka na se nazo observe ntango kaka batomboli boye batieka pon bacheval wana babandi koya na vitese ezali deuxième image lisusu na mona yango textuellement ndenge na mona na vision na mona yango lisusu basala yango na YouTube. Soki okoti na YouTube otali okomona image wana textuellement kolongola te kobakisa te babandi koya mbango bacheval makolo bacheval ezolela bazoya na vitesse ya kosakana te. Donc baye bakomi place tozalaki ezalaka toujours bango kuna biso koto batelemi sikoyo dans l'espace. Alors batelemi dans l'espace ye sikoyo le roi de roi likolo ya nini ya cheval azotala na se na ye komona sikoyo bazwi lisusu kaka eloko wana na mona bulu wana oyo namonaka ya couleur ya mai
et boulwana ekiti na se et bandi kotambola boulwana ezotambola soki eye etamboli comme place ces amis ça et continue na kati soki continue na masumu bimi yo tikali bolumbu soki ekuti mutu wana azotambola na via sanctification bilamba na eza suye te etomboli ememi donc eloko wana ezalaki na puissance ya komatisa mutu likolo c'est-à-dire bango babandaki kokita te mais biloko wana parce que ezalaki ebele biloko wana nde bandaki komatisa basantu likolo ezomatisa soki ekuti yo mosantu ematisi yo soki ekuti yo mosantu ematisi yo nzambe banzotalisa ngai na bato mosusu batindani bapesaka baofrande te natuni nzambe nga alobi oyo azenleve te pourquoi alobi parce que apesaka dime te apesaka offrande te apesaka un dixième te yango aza enlevé te nga nalobi est ce que na bato mpe oyo bapesaka yango te bakotika nalobi oui bakozala enlevé te mpo na yango nde enlèvement wana ekei kolongwa biso en fait tant tolongwe sikozamba azotalisa nga na nsima na biso eloko nini ebandi kose passe na moni makelele ebandi makasi bato babandi kokamba bandeko c'était pas passé linga ozala enlevé na premier enlèvement kozela deuxième te eloko wana oyo esalaka ete okontinue kotambola na vie ya mabe sala effort otika yango sala effort otika yango parce que eloko wana nde ekomema yo na enfer eloko wana nde kosala ye ke ozala enlevé te etango nayaki komona bongo vision na ngai ekatanaki nzambe apambola biso nyonso. C'est super. Nous avons fait des travaux. Quand vous voulez là, vous tirez. Nous avons nous citer. Très souvent, pendant nous soignons, les lots, ils ont opportunité de savoir question. L'obité et les lots. Dans le moment où était Nazali, et Zana, dans les batailles, on a besoin de faire un commentaire. Un commentaire, c'est pour bonne santé. À chaque fois, quand tu m'as dit, on va écouter la Christ, alors le comment. Les péchés sont pardonnés. Mais va, ne pêche plus. Vous savez qu'un pardon, ce n'est pas un problème. Mais c'est lui qui en vous et le délaisse, obtient sa miséricorde. Nicolas, quand vous avez Nicolas, va même au salon. Il y a un gros sac dans la kilo pour m'adonner la tête pendant 2 minutes. Pendant 2 minutes. Vous voyez sa vie là. On va toujours dans ma sola thème, on va dire on va dire jamais qu'on va au centre devant. Jamais. On va à la carte église au sein qui court de la monnaie qui nous a dit. Mais dans le jour où on est demande pardon. Demande pardon à Dieu. Demande pardon. La personne qui m'a cassé, c'est la personne qui tika. La tika au soigner, la soco n'a bien gardé. C'est jamais ça. Les gens sont difficile. Dans le temps de galère. Ah, ici, quand Satan a son cabaret, vraiment, nous devons la critiquer. On a la prison de nous. Pour parler aux autres, c'est la table à l'eau sur la prison. On a pas même temps la prison. Oh Seigneur,
Aujourd'hui, tu nous as interpellés. Ça peut permettre à Dieu de ta servante à vivre ma caméra sur Gaïa et l'eau. Les apôtres la vie sur bateau. Pour nous sommes toujours les sana. Pour qu'à dire des noms, pour gérer temps. Alors que le maître y attend les aïeux. Il peut aider mon gars. Il peut aider mon gars. Peut-être déjà, ma ange va dire que la carte trompette et bêta. On le met de souka wapi de rogende wapi. Ce qui peut être qu'il y a l'élo et la souka, on fait si biso grâce. Nous allons profiter d'un colo et au PC. Pardonne-moi, Jésus. Pardonne-moi. Donc, nous aurons peut-être nous allons de la valeur de. Aujourd'hui, négligé, aujourd'hui, on a lungi. Faisons la bonne amis, ici, quand la bonne amis. Maintenant, le consacre, pour nous avoir raison, on a eu le consacre responsable, le consul berger, le consul pasteur, l'examen de où la vérité va pour sa vérité. Sinon, je n'ai pas salué la vie comme il m'a la situation. Situation où vous allez, peut-être vous vendez ma balioté, ça va permettre à ma balioté rapidement. Rapidement. Pour Moïse. Ou bien que tu n'as pas de choix. L'Éternel est juste et fidèle et doit être pardonné et de purifier de toute iniquité. Merci.